Néné, je m'adresse d'abord à toi. Yaya, tant on suit quitte na yo fanti, on suit quitte au fanti. Obandi ko tanga, obandi ko bimisa ba propos oyo si mutu déjà kufa na ye. Concernant ma comme na yo ya ba nyongo tant okenda ko defa nyongo. Evelyne Kamoza la wana ko signer ba papier Tony. Famille ya nani ya Evelyne Kamo Lopez oyo ki ne ba lobby. Liwa ya mwana bango moto nyonso aza sur tête na makamba liwa mwana bango liwe ko landa ye partout peu importe ba biloko o bazolobela. Sikoyo na affaire ango Angelica yo sala nini Moura yo sala nini Manike na kati pe ayo sala nini boyo ko bimisa pe na kombo ya Evelyne Kamo Lopez na kati makambo muto déjà kufa na ye. Sikoyo na makambo wana sikoyo za wapi tant Evelyne akufaka tant basala banquier. Pour nite bimara que non Noël matinga mtaboma kai. Et aujourd'hui tu as l'audacité bima pe na internet mais comme ko lobaka Noël matinga nde mutu aboma Evelyne Kamo Lopez. Concernant ça aussi Noël matinga sœur. Mbongo sala na présidence. On doit gros somme wana o redef ça néné pour ni adomina yo Tony. On signal de charge na zo mbongo batukende ko zongisa au lieu obando yo sala ba nunu na internet na makamkutu oyo. Maman mukolo Angelica nga ko fana tayo ka makamba ba mikete nyonso ko bimisa ka makambo yo maman mukolo le fando kipe na mobile soki na zemi no za noto ebi pete so ngeza zema solo so pese malo peut-être si ko no pete o comprendre makamba zema mote soit qui ti vanda sokola lata bien mi bongi sana nuko otala ipina yo moko ole o landela batia bana batondera mikie manike alelo Evelyne Kamo Lopez ayibanga abotolanga mobile yangwana babotela mibali baumela te na moti lelo zoloba ye mobile nga balaka yo ye babia baboti saka na bango yo oui likola nene ya fi moko boye palpite ya $5,000 soki ya 8,000 soki ya 850 soki ya combien de taux oyo awuti kodefana awa tozana banzete na biso bomoni banzete na biso bokota bosabone bapapa bomoni banzete oyo babengaka eza mbondo mbondo oyo etraitaka malade ebeye na nzoto bapapa oyo ba hernie oyo mokongo pasi esalaka mambo ebele moboni banzete mere ve aye na mambo ya sika na bama ya sika kitamata bomoni bakitamata yango oyo bomoni banzete ya bambonze mpona bapapa eye mikongo pasi éjaculation précoce faiblesse sexuelle hémorroïde mokongo pasi bomoni banzete oyo kitamata bapapa bakitamata oyo okosongo mpe na masanga okomelango mpe na mai ya pambo tie okotebele bosaboni Bonjour, bonsoir, bienvenue sur votre chaîne Mère et ma solution. Toujours dans le cadre de Moussala, dans le cadre de l'actualité, Bino, na monde d'abisso déjà YouTube parce que vous avez déjà belé vos soins, vos vanda, vos s'abonner, vos partager, vos aimer, vos liker, pour tous les ma solo, oyo, ils ont tambola mini na carte internet, mais ma solo, ils ont ça là bien té, batu bazo s'inquiéter, ma casse na marambo, ils ont les kasiko, na monde d'abisso oyo. Concernant Négo na biso néné na affaire Noël Madinga sikoyo na affaire ango Angelica yo sala nini Moura yo sala nini Manike na kati pe ayo sala nini boyo ko bimisa pe na kombo ya Evelyne Kamo Lopez na kati marambo muto déjà kufa na ye bon on a profité na pesi mbote na réalisateur caméraman na GK pourquoi pas toi Pauline Ngengo pourquoi pas la dame moi ça me pousse à l'équipe Tabalankou maman Sunda Ngombo de Brésil la Turquie moi soit yebi ko lati sabatu nyonso na Kinshasa oyo. Donc sans plus tarder na ki to fanda mo mukie to yeba pe to beta non masolo o ezo sepelisa batuté. De un d'abord Néné je m'adresse d'abord à toi. Yaya tant ozwi kiti na yo fandi ozwi kiti ofandi obandi ko tanga obandi ko bimisa ba propos oyo si mutu déjà kufa na ye
concernant makambo na yo ya baniongo ntango okendaka kodefa niongo Evelyne Kamo azalaka wana mpo kosigne bapapier to nini. Du coup yo bandi mbala moko koloba yo bozosala makambo na yo na niongo na nani na Noela Madinga mais okomi koloba ke Noela Madinga nde mutu aboma Evelyne Kamo Lopez. Oui tokoloba oui aboma ye pe sikoyo na makambo wana sikoyo oza wapi ntango Evelyne akufaka ntango basala banquete pour nite bimaka ke non Noela Madinga mutabomaka ye. Et aujourd'hui tu as l'audacité bima pe na internet mutu asengaka okutu mpe ando osengo mpe kutu mbongo wana te yo fikaka boye okende kodefa monte ebele bongo mpe eloko malunga kaka mbongo wana yango nde okenda kotangisela mwana yo na soki ekole nini mpo totanga ekole te mpo toyebi te ekole omwana afuta $5000 oye mpe na internet fala oluka te mosala na bureau to na président tokocomprendre kofuta se kaka na youtube mbongo wana nyonso nokenda kofutela mwana internet se koza criminel mpo ozobimisa bapropos moko kutu oyo mutu deja mpo na nini bozala na barespect te na bamort na bato bakufa. Concernant ça aussi, Noela Madinga, sœur. Mbongo ngosala na présidence. Oko to gros somme wana ogede ça nene pour ani adominaka yo Tony. To eza esprit moro boye et là tu es protection la dimension pour obimisa mbongo ano pesa. Makambo wana ba nyongo na bino ekomi ko bimisa ta ba vérité moko kutu o biso même to ndima kite ko zwa lelo to ko yoka lelo. Donc eza décevant pe eza kitoko ta makambo sala oyo. Si tu vends, tu vas matama na biso ba kiti na biso to vandi to tala makambo oyo komi koloba ya babuso ba kosala makambo ndingo to ko signal de change na zo mbongo ba tukende ko zongisa oli obando yo nsala ba nungu na internet na makambo kutu oyo ezala raté soki lelo ba yeba kangi yo il faut se défendre obimisa ba preuve oui oko loba noto boyi pété peut-être oza ba preuve noti obimisi ba propos wana okoza na ba preuve n'est pas jusque là. Il y a un minute famille ya nani ya Evelyne Kamo Lopez oyo ki nde balobi liwa ya mwana bango moto nyonso aza sur tête na makambo liwa mwana bango liwe kolanda ye partout peu importe ba biloko oyo bazolobela peu importe ba acte ba makambo olobela wito bolobi lelo Noela Madinga famille déjà lobi ye koboma eroboma oh makambo ti sikoyo non toyebi pete comme yo toyebi so ba preuve misela biso la senso que non Evelyne mutabomaka ye Noela Madinga. À part ça aussi tolingaki tolobela makambo affaire moura lisusu kaka yo olongwe na minute oyo ona nyongo ya Noela Madinga yo na batindela mbongo epana ni oparut beauté okabolela ye mania na manike yo ozwa mbongo wana olinga ngokosa batinda so $800 yo kendo obimisa kuna batinda $500 bozwi mbongo bokaboli baninga balie mbongo mokie likona yo siko mbongo motongo lia bambongo batu bongo oyeba te ke ezala na baretombe nango siko baretombe nango lelo siko likona ngo kutani na mura te kaka nde likambo te mura batomboki pa biye moto kolia mbongo ne kwete wali no kendo otangisa otambisa pe komone na ndenga mabe non c'est pas normal siko na biboye yo tango lie mbongo batu kentongo ke zongisa kuna zongisa pe mbongo batu ya mania ya manike na mura de la presse pour la minute on peut pas déclarer mbongo na bango à part wana lisusu soki pe mama mukolo Angelica nga kovanda tayo ka makambo ba mikete nyonso ko bimisa kaka makambo yo mama mukolo leo vando kipe na mopali soki na zemi no zano to ebi pete soki za zema solo so pese malo peut-être si ko no peut to comprendre makambo zema ngote au lieu ko kipe makambo bala batanike na internet tout ça te concerne pas oui au côté la mutu yo siko tongo pesa ba propos ya kotanga ba komba ba pona ko insulter ke batu mutu oloba wana te koyo to ba lobi miso mama mukolo ko vanda kana to banzi mama biloba loba na komba bana batu oyo kandeni kene ko s'en charge na vie na yo soit ki ti vanda sokola lata bien mi bongisa na ko otala vie na yo mo olio rolandela batia bana batu ndira mikie manike liko na ngo ser de John musal atika maloba na défaut la grande tango bozo bimisa lelo Evelyne Kamo Lopez ayibanga abotolanga mobali yangwana babotela mibali baumela te na motu lelo zoloba ye mobala nga balaka yo ye babia babotisaka na bango yo oui babia ngo babala na ye pe yo te botikaka kotanga kombo motu soki akufi lelo bongo mobilisa bamakambo mabe na internet ce n'est pas bien siko to bovandaka na boyo vandi na yo Evelyne abatakufa ne kala kutu oui soki mpe babomaka mpo balobaka babomaka ye toyebi
pe babaladi wana babilo babwakaka bambaso wana toyebi ke non ezalaki cause mpona motu ntango ye pa yeyaki wana ye azalaka vivante mpo ani bobimisa bamakambo nyonso bobebanaka na bainternet ka lelo ntango omoni akufi likola nene ya fille moko boye palpete ya 5000 $, soki ya 8000, soki ya 850, soki ya combien de taux oyo awuti kodefana mposo tobi tosangisa bambongo wana eza ebele tozwi bambongo ya mura ye tozwi bambongo ya nani ya noela madinga tozwi mpe bambongo bato mpo bato nao babimibimi te bamosusu balingaka bango komibimisa te na internet sikoyo parce que balingaka na bango te peta bavi na bango privé ebimaka na bainternet sikoyo bino bozwango bokomisango sinographique loka botyango na i boyo kobetela biso masolo na bino ya bavi to bosala babuzoba na bino ale na boye na internet bokomo se rendre compte na makambo na bino ke non adefanga mbongo apesanga boye azongisa boye botika bato bavanda likolo na makambo Karine mokonzi mpe kuna moyen ta likambo Karine botika mpe kosala mpe baanalyse na makambo nyonso nene ya yo na makambo Karine yo na makambo Evely yo na makambo ya nani ya Angelica lisusu yo na makambo Noela yo kaka partout ya tamo bozonga nsima toyebaka makambo mingi tozosala perpeti ngoma Sandra Makala ya na Dej bizu baitasi bozali nalela bino ya totalaka bafani boolanda me makambo oyo toloba oyo eza tellement mabe na groupe navandaki te mpo nabaki na makambo ya nene oyo nene aloka mutu moko boye bapike tonga dira bole mpo ayakoloba makambo mabe awa na internet mpo bamonaka ye nde moto ayebi koloba ye moto atangisa mwana bozwi bafamile na bino boye kotia bango na makambo ya internet boza bana bino en danger tala d'abord comment tala bana bino ba croix l'internet na ngo linga parents supporter mwana batia etina croix na YouTube po YouTube eza église te YouTube eza paroisse te eza esika te eza wenze boîte de nuit nyonso mabe YouTube po mutu abanga ne loko lobia te ba pasteur ba yaka oteya banduma ba yaka osala ba vie na bango bino mpe bavi na bino privé boyo tya oyebi te ko eza monde mabe boyo kobimisa babana na bino na badanger makambo boye bozonga na okimia bozo bafera mbongo mpo na nga kunoela madinga na ye bate otikela na onene ya tisi ko otikelele na onini abimisa bapreuve soki yo mpo oyebi ke yo mpo bombanga na yo mpe Evelyne te wi meme en justice abimisa bapreuve parce que tisi ko tookomona te nani aza en raison nani aza en raison te omona mpe eza nango nene akoki ndokeleki makasi akoma obimisa bakomba bato mpo ye abomama na nsima boye bandoki mosusu motu so alinga voyager asalisi passeport nebi akangi photo na ye ake na ambassade ebu elongi akoko na bango ebimi me motu amemeli osangi mpa yatiko nani na aéroport ye moto asali obongaki emimisa elongi akoko na bino omona mpe eza nango bilimo na o donc botika bato baviva na internet ozwa mbongo bato kende kozongisa maniki etika kotangaka komba Evelyne na bato ser na biso deja akufa na ye Angelica mama mukolo tika bana mikie baza charge na makambo na bango oyo oza wana te mpona okipaka makambo bato na internet makambo bana mikie etali yo te sala baanalyse no me tika kotanga bakoma bana bato na ndenge mabe mura de la presse soki aliaki yo mbongo obimisi ewuyi to ndimi ti siko mpe mani alobi na ye teke mbongo mpe batindela bango pa rut bote mura be aza na bapreuve na ye aza na bacapture ya bambongo batindaki na ba $800 batindaki bakabola bango misato ti lelo yo pesa ye mbongo mokie olia mbongo na ye yango wana mpe aza akoma oyo réclame mbongo na ye pesa bango bambongo na bango otikela biso bamakelele awa en tout cas nazalaki na pena na makambo oloba ebele te mpona makambo oyo ezoconcerne makambo internet en tout cas bosabone bokommente bopartage bosala baremarque mais awa ntango nalobi makambo ntango naoloba na suka naatanga koma mutu te mpona finga bomoni un jour moko te ebimi oyo akozwa makambo ake amemi ake kobabika ngo na ndenge etali ngai te mpo oyo youtube mpe tolobaka eza nango mpe eglise te ntango tokopesa bapropo tolobela mutu nyonso na likambo osala mpo so bosala makambo malamu tonge toloba teke makambo mabe bosala donc bozwa babisaka na bino bolinga bobeta biso na lisolo ya nzoto oyo afali euti kobima botika biso na makambo na bino ya mbongo naoyela azwa nani nene ya mema ye kuna na parke soki mpe wapi boki kosamba makambo na bino mura benga nene ya na telefone po je suis sûr ozali numero na ye te boki osacharge na makambo na bino donc botika moto akufi avant de kimia. En tout cas, merci beaucoup parce que vous avez belé, vous l'avez qui vraiment nani analyse oyo, nani qui kana na pesa ka moi makambo ya mukie oyo boyo ka ki poto clôturer makambo parce que l'internet ba maman mi kola na ba pédé na ba lesbienne boyo makambo boyo sala te. Donc en tout cas là makambo so belé on le batté. Merci beaucoup.
commenter, partager et surtout s'abonner. Hein. Pour ceux qui s'abonner, tu vas nous mettre ma solo pina. En tout cas, merci beaucoup et bye bye. À la prochaine. Merci. Awa tozana banzete na biso bomoni banzete na biso bokota bosabone bapapa bomoni banzete oyo babengaka eza mbondo oyo etraitaka malade ebele na nzoto bapapa oyo ba hernie oyo mokongo pasi esalaka mambo ebele moboni banzete mere ve aye na mambo ya sika na bama ya sika kitamata bomoni bakitamata yango oyo bomoni banzete ya bambonze mpona bapapa mikongo passe éjaculation précoce faiblesse sexuelle hémorroïde mokongo passe bomoni banzete oyo kitamata bapapa bakitamata oyo okosongo mpona masanga okomelango mpe na mai ya pambo tie okotebele bosaboni benga mereve